Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Mekana koexpliquer sikoyo bato nyonso oyo bazalaki trop inquiet, trop lésé, trop choqué ya koyoka ke Fendi, artiste na bango, empoisonné. Ah oui, ezali babiloko eleki ndenge alobaki na ebandela émission, ndenge napesaki merci na bafan nyonso to basoutenaki ngai. Donc voilà, eza eloko ezalaki réalité, ezali nango mensonge te. Ezalaki réalité, ezali nango mensonge te. Ezalaki réalité, ezali nango mensonge te. Nous étions empoisonnés, mais source nde place eloko yango eutaki, toyebi nde te. Biso mosali mosala oyo lokola passion, lokola vocation, eno koluka mwasi na poto. Najoué na vina vie modero, elo esalaka nga plaisir. Après avoir kojouer na ye, tosilisi, tobima libanda, ayebisi nga susu: "Kombo nani? Fendi?" Nayebisi: "Oyo, ah, vieux Fendi." Ayebisi nga: "Ah, en tout cas félicitations, félicitations, j'ai aimé na ndenge opresté sur scène. En tout cas félicitations, continue boye." Fendi, nazoyoka kombo wana Fendi moke boye, mwa molai, oyebi aza na poison. So oyo esalaka nga mpasi ezalaki ke vieux à apprendre eloko mo boye quelconque, osala sécurité. Na Fiesta Club. Te, na Fiesta te. Wana. Ezalaka société mo boye ya construction. Après ntango na banda osala sécurité, après sécurité, administrateur ya société wana ayomona mwa bacompétence na nga, banini, tout consort, alongoli nga na sécurité, akomisa nga ravitailleur et livreur. Donc nakomaki koravitailler bamatériel, donc nyonso sorti, nyonso ya matériel oyo esalama, donc ngai nde moto ifo nazala wana, nasali rapport matériel bobe ebimi tel tel, ngai nazopesa balivraison, nazopesa bato bazoya kozwa. Titi Kalala, le manager ya nini, ya Enigma Club, le manager Enigma Club nde ayaki opropose nga: "Ah, mon frère, onzovanda boye, tout consort, boulot mo boye eza, tout ça na Fiesta boye boye." Nde nazwaki mwa formation moko ya vite fait na palais pa nakemba mo na Fiesta Club nango mosala. Awuti oyebisanga likambo boye, abi: "Ah, nani ya moko boye tourna wani film moko boye." Nabi: "Film nini?" Balakisi nga film wana epa mutu ndenge otala, nabi: "Ah, ah, ye nde particulièrement nayebi ete." Vini. Na bauti kolakisa nga film na tourna na ye na ndenge tala. Regarde, tala, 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 mon frère, Dieu m'entend parler, na okosa te. Docteur Vini Mutasa, basuccès na bameta pinga na bapapa chef groupe Simba. Oyebi ke Bobo moto abimisa yo? Nga alobi: "Non, Bobo abimisa nga te, parce que nazwa chance te na groupe ya Bobo. Bobo abimisa ngai de deux na kati ya groupe ya Bobo. Natikala kozwa chance wana te na jouer, navanda na rôle mo boye quelconque. Ezalaka so nazwi rôle, to répéter pièce, nazwi mpena rôle, nga motu principal ya film oyo, etikali 2 jours ya tournage to jour moko ya tournage, baye bachange histoire, bachange film, bachange makambo nyonso." Yo oza te. Yo oza lisusu te. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bienvenue à tous et à toutes. Grande joie de vous présenter cette émission. Barizi Baza, messieurs les journalistes, très heureux, chers amis, fidèles amis téléspectateurs, internautes de Exemple Télévision, tous les abonnés. Merci pour votre fidélité, merci pour votre attention manifestée à cette grande chaîne de télévision. Merci, merci vraiment. Vous êtes plus de 21 000 à nous suivre. Continuez de Maximiser le taux d'abonnement pour ne rien rater, pour être toujours satisfait. Je remercie le bon Dieu qui a permis à ce que Nazasus devant vous euh, à renouveler souffle de vie na ye, à renouveler bolingo na ye, Nadia Zawana na makasi liboso na bino. Un grand merci à Dieu à la prise de vue. Je pense également à Yannick Chamba, le sponsor officiel de cette grande chaîne, euh, Julien Molamputi et Gueto Kamasi depuis Montréal. Raïssa Mertens, l'argent t'appelle Madame, Jonathan Gana, obésité financière, euh, Lémon Avidi Chikito Djogo, Malik Arafat, plein d'œil spécial à toi. Et grand merci encore une fois de plus à Jirizing à la merveille, moi, mamie. J'ai le grand plaisir euh, de lui avoir sur ce beau plateau. Vous savez que cet artiste, comédien, Fendi Bakajika azalaka mpena na habitude akolekaleka pas trop na média toyebaka te ezalaka di ya nini parce que mosala basalaka yaka média mais heure basengaka bango deux fois peut-être baémission akala mwa barigueur na ye mpe atalaka baplace nini ya koleka vu que c'est un ami c'est un frère mais na ndenge sikoyo ya plateau journaliste aka moninga motu te donc tocheki amitié de côté akozwa makambo na ye mpo exemple tv ezalaka wana mpona vérité plus plus na rubrique na bino ya émission oyo de yo so ozala d'accord nanga fongola biso pour dire déjà bienvenue et bonjour à Fendi Bakajika bonjour et bienvenue euh, bonjour Barizi Baza très bien habillé hein? Oh, merci, vous voilà, également. Bon, vous également. voilà, un mot gentil na ba internaute, ba fanatique na yo balingaka yo. O penza balingaka yo penza. To mona ngo, moi mm. je suis journaliste, to yebi ba makambo eleka bayebi nde balingaka yo donc pesa bango nano mwa mwa gentil mwa liloba moko ya kitoko bozwa bakota l'émission ah ok merci beaucoup merci tout d'abord à toi Barizi Baza ouais. ça fait au moins un beau moment mm. que je n'ai pas pu passer à ton émission je te dis. donc voilà euh, deuxièmement merci à tous mes fans bao basoutenaka nga bao balingaka biso na mosala topesaka na bao mpe balingaka biso te bao mpe bainsultaka bango nyonso bakaka bafan euh, napesi bango babonjour babonsoir e dépendre na heure oyo baotala émission oyo donc euh, sans oublier vraiment bato basoutenaki nga na bamoment difficile oyo napasaki bamoment difficile yango bayebi yango bao vraiment basoutenaki nga à partir ya baprière baconseil na bango na telefone oyo babengaki bapesaki baconseil en tout cas nayebi te soki basoutien wana ezalaki sur le plan financier peut-être na ngai okoma riche na ngai okoma millionnaire mais nayo comprendre ngo na mokili l'argent ne suffit pas vrai amour eza kaka te moto akokabela mbongo vrai amour eza kaka te moto apesi yo lipa olia mais vrai amour bayeba yango na kati ya motema moto conseil moto azopesa yo soutien na ye quand tu as mal ntango oza na problème obo quelconque e affecte vie na yo mobimba bato wana bazalaka toujours pembeni na biso oyo basoutenaka biso par baconseil bazo réconforter biso mpo nokweya te ozala toujours debout en tout cas merci na bino nyonso merci na bino euh, surtout il y a un couple oyo nakobosana te baa na londres mais émission mpe elekaki wana nayebi mpe kakombo te euh, mama nouria azalaka na londres nayebi nayebi vraiment nom te prénom na ye c'est nouria euh, na mobali na ye kuna na londres place bazali en tout cas je tiens vraiment à vous dire encore merci na basoutien na bino vraiment en tout cas merci merci vraiment voilà, voilà. Fendi Bakajika artiste comédien cinéaste ya RDC euh, oza sous elongi oyo ya représente te parce que oprésident na bafilm ebele opesa le meilleur na yo pendant bamoment na yo ya carrière oyo osali soki ongo osakisela biso non carrière na yo depuis obandi na ndenge okomi mm. combien de temps déjà boya bate ebele mpo biso nyonso nyonso azala na parcours na ye na vie acteur nyonso oyo na sur akoleka na plateau na yo oyo kaka nabandaka théâtre na école parce que baseri wana oyo baseri wana tozalaki babengaka yango banini ba comment babengaka yango ye moto osala mwa non na, na fin ya année mwa cérémonie mo basalaka wana okay, okay. Ah. bon le mot m'échappe kokola voilà. donc yango wana mwa tobanda osala bathéâtre mwa bapièce moko boye voilà tobanda osala deya mwa bapièce tobanda banda mais wana tobanda osala yango tozalaka inconscient ozosala kaka tika osala parce que basélectionne yo baexige bino basélectionne yo parmi ba bato bakojoue quoi proclamation boye donc voilà c'est ça ndenge tobandaka biso nyonso et après un certain moment kokola mm. Oye okola à un certain âge, il y a mon frère Pierrot. Pierrot, Sony, Pierrot Ndombasi, Sony Mvema, euh, Benji Kwanja, tangu Leya na Leya na Sila, bayo longwa et pas pas président Elombe, basali groupe et bon et ils étaient intéressés bakende babanda parce que tozalaka deya bamannequin biso nyonso wana. Ah bon? Sony azalaka mannequin, Benji Kwanja azalaka mannequin, nga azalaka mannequin, Pierrot Ndombasi azalaka mannequin. Donc omonaki art tobandi kaka na makambo ya maboke te, tobandi nango deya kala, tozalaka ouais, tozalaka deya tozalaka nao bamannequin. Et je pense encore à un ami à moi, Romis Bongania, euh, un métier quoi, Romis Bongania que je salue. Tobanda nao, tozalaka nao bamannequin. Après temps Leya Ndaya na Sila Bisalu balongwe, baye osali groupe na bango nde bayaya bazalaki intéressé, bakendaka. Batiki na bango kimanekina. Eh, siko ngai tema banda kocombiner mambo ebele. Naza mannequin, nazalaka mpe na mosala oyo na banda kosala. Donc apart mannequinat, nakendaka boulot. Et les autres so tolobeli mosala yango mpo nalandelaki yo mpena na Ouais, zonga mpena. Ozalaki serveur na Fiesta Club. Ou te, wana ezalaka nono avant nazala serveur, nazalaka na banda kosala sécurité. Na Fiesta Club? Te, na Fiesta te. Ezalaka société mo boye ya construction. Après ntango na banda kosala sécurité, après sécurité, administrateur ya société wana ayomona mwa bacompétence na nga, banini tout consort, alongoli nga na sécurité, akomisa nga ravitailleur et livreur. Donc normalement koravitailler bamatériel, donc nyonso sorti, nyonso ya matériel oyo esalama, donc ngai nde moto ifo nazala wana, nasali rapport matériel bobe ebimi tel tel, ngai nazopesa balivraison, nazopesa bato bazoya kozwa, parce que ezali société moko ya construction. Donc voilà, ezali société moko ya construction, baentrée sortie, basignature na nga, donc naocontrôle nyonso. Après wana, il y a aussi mon ami Titi Kalala nde ayaki opropose banini. Ntango naovanda na ndako, bapesa biso badécompte final, naovanda na palais, je crois nasalaka ba 2 mois, 3 mois na palais. Titi Kalala, le manager ya nini, ya Enigma Club, le manager Enigma Club nde ayaki opropose nga: "Ah mon frère, onzovanda boye, tout consort, boulot mo boye eza, tout ça na Fiesta boye boye." Nde nazwaki mwa formation moko vite fait na palais, pa nakemba mo na Fiesta Club yango mosala. Egenaki yo te mbinga boye? Mon frère, omoni eloko eboma biso bacongolais, munde alobaka ya pas de sot métier. Ozo comprendre, baya ebele omona bayaka bakini awa ya dondi mwa kar bani oyebi misala basalaka na poto te. Ozo comprendre, misala basalaka na poto, biso toyebi yango te. Momonaka ndongo mo boye awa avimbi par rapport a makambo, azopanza champagne, azopele bapeti momi akini bakrake pwani bamoni ya mwa eloko ezobima na poche. Ozo comprendre, tout boulot est boulot. Mabe kaka mosala eza mabe ya koboma bato, yango nde kaka mosala mabe. Mais tout boulot est boulot. Soki ezosala yo, ezopesa mbongo, ezopermettre yo kofuta ndako, koliesa famille na yo, un point un train e genenga mpo ani ambi. Ntango nazalaki na mosala, na bandi boulot, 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 nasanti mpe rentabilité moko ya bien. Ya bamasa na ngai nyonso bayebi, bamuscador bayebi, bayamsi yambe bayebi, donc baya ebele bayebi oyo tozalaka na bango na les étoiles bayebi. Bamarina Ngoi abala déjà, que je sali. Bamarina Ngoi bayebi, baclara Fati. La belgicaine. Na mingi aza na Belgique bayebi, mpo nga mpe nazalaka répétition esili, nazwi mpe ya bana mai nyonso to nakongoli bango, parce que biso toya bato tolingaka tozala na bato. Tokongolani mpe ya bana mai, toke quelque part, tobandi omela, tozolia tititi, ata ba x time mo boye, moto ya moto alembi, apanzani apanzani. So naza nango, ah ya ndeni ngai naza na autant, napesi yanga. Ah, so mpe bana mai mpe baza yango te, nga nde naza nango, nafuti. So mpe naza yango te, bango baza yango, bango mpe bafuti. Donc c'était vraiment une famille. Donc oh, une famille, une famille. Toki nazwi babana mai, toki na palais pa na ngai, tovandi, todame, balambi, todame, topanzani. Donc masolo yango bete eza masolo ya lelo te, eya masolo depuis 2011, 2012, imagine toi l'année. Wana oza na Fiesta naki manekina non, tokoti mpenza monde ya théâtre? Te, osiko na explique oyo ya groupe, osiko dia na oyo sikoyo nakoti dia monde ya théâtre. Ozo comprendre, so ami nazonga nsima wana ezalaki vers ba 2007, 2007, 2008, non, oui, 2005, non, 2005, 2006, si je me trompe pas. Ezalaki même avant. Baévénement moko elekaka na Congo avant yango nde bapiero bakendaka. Piero Maxime Ndombasi, son vrai nom, Maxime Ndombasi, nde bakendaka bango na babenji epa Leya. Après, je crois, ba, ba, ba 3 mois, 4 mois passé nde eloko wana te me ebanda kobenda nga. Ota mpe bamasta no déjà bozali na bango na maneti. Voilà, ezobenda, ezobenda, ezobenda. Donc ti nayaki déjà dans le sang. Ouais, c'était aussi dans le sang. Nde sikoyo nayaki kos'intégrer na groupe ya Leya Ndaya. Obanda nde kuna place. Nga vraiment wana nakokosa te, wana naomarche mo te. Place nga na banda premier pas na ngai ya makambo maboki. Bayebaka ABC. ABC. Bapesaka te awa kosala boye te, basalaka boye, eza Leya Ndaya. Ah bon? Voilà. Donc mama Leya azali ma présidente na yo. Respect ya blague kutu te, respect ya makasi. Salut, hein, mama Leya. Eh, wana mpena mama na nga, c'est ma mère. So tokutani même na batournage tout wana, mpena mama na nga motema quoi. Donc voilà. Et puis aventure wana bokutani na bapiero. Bapiero lisusu, babendi kwanza bayolongwa. Non, Piero moto ayaki olongwa, Piero ayolongwa, tout ça. Nga na ye tosangani sikoyo na bapiero na babenji kwanza na Soni Mvema, mache mache ale moto ya moto akomosala baparcours na ye. Babenji bayo voyager, baki Afrique du Sud. Après na yo oleka epa mama na biso Marie-Hélène. Mama, voilà, mama na biso Marie-Hélène. Jo alakaki eleka kuti na tournage fendi tika otanga kombolaka boko bona nasepelaka te. Bato babengaka bengaka mama, mama sali, mama biso Marie-Hélène nde nalekaka so epa na ye. Après Marie-Hélène nde jour monaki ovanda na TV, naotala, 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 nayomona groupe ya Bobo Manoka, Les Étoiles. Nde nayo kos'intégrer sikoyo na Les Étoiles. Voilà place mpena nayaki sikoyo kovanda. Nayebi te, natika na bitambola tambola, navanda na nde nayaki sikoyo kovanda nde na Les Étoiles. Okutani sikoyo na bamaster nono beti sikoyo mpe nakutanaka sikoyo na bamuscador, bayams, ozomona bamarina, baclara Fati. Donc histoire sikoyo yango wana, parcours mobimba na ngai yango wana. Voilà, merci beaucoup Fendi Bakajika. Parcours mobimba na ndenge lelo oyo okomi sikoyo na Manoir de Star. Des stars, ouais. Ya Ada Ilunga. Oyo poza na poste ya monene kuna. Chef Fendi. Du respect à toi. Merci beaucoup. Mais dernièrement na otota l'émission par confrère nanga Kevin mm. Banda Lekechu. Oboyi Bobo Manoka mabe. Bato elekeli bango. Oyebi, oyebi zela. Lo pe na yeli yo. Ntina ayaki nayebaka kopose nga question wana. Zwa émission wana mobimba, tala yango du début jusqu'à la fin, omona place na boyi Bobo Manoka te. Abimisanga te. Le problème ya nini? Non, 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 non. Barcelone. Zela, zela, problème eza nini? Biso bacongolais tolingaka vérité te. Wana eza ndenge na biso bacongolais nde tozalelaka. Imagine toi, mpo nga mpena nazalaka so nakoti na net, nakotaka net te mpona kaka futilité to sentiment ya passer temps, na s'informaka makasi. Imagine toi, ntango mama coronavirus eye, ministère de la Santé babiki tokangi mutu moko aza na corona. Il y a même d'autres hommes politiques et de femmes politiques baleka na batwitter na bango, babeta babi makambo wana corona eza lokuta, ministère ya Santé ezolukaka ekotisa mbongo. Moto andima yango te, eh. Oyebi, tokei lisusu kaka mambo ya corona. Après baka ekomi kokoma ebele, bato mosusu bamoni ke bato na bango ya famille bakangi na bango bacorona, bamisusu mpe bakufi na corona. Kaka même bato oyo baboyaki mambo ya corona wana, bapoliticien mosusu oyo baboyaki corona ekoti nano na mboka te, bakomaki koaccepte yango. Et après, ntango nombre ya bacas ezocontinue kos'accumuler, ezomata, ezomata, tokomi lisusu biso moko kaka bakongolais tokomi kota sous doute. Ah, banombre ya baoloba bakomokosa. Ministère na biso kaka ya Santé ekomi lisusu kopublier banombre ya baguérison ya bato. Kaka biso moko bakongolais tokomi so oloba: "Ah, bazokosa, bato yango babiki baza wapi?" So Congolais tolingaka nini? Congolais alingaka nini? Nous les Congolais tolingaka nini? Vérité chez nous les Congolais ezalaka mabe, ozo comprendre? Yango mona mundele, mwana ya moke aloba na papa na ye: "Non papa, tu n'as pas droit de me dire ça." Et que normal, papa pa monongo te na déplacer balangage na nga, mwana aza na raison. Moi respect wana mpe opesa. Ozo comprendre? Papa c'est eloko moko boye, mwana amoni ke aza d'accord na eloko wana te, ayebisi papa ne fara fara que je ne suis pas d'accord. Et qui est normal. Mais Congolais soki omeki osala yango, papa agangeli yo, mwana akomi impoli. Mpo ya nini? Biso ah, biso ba Congolais tolingaka vérité te. Tala émission na ngai. Pe nayebi te, même ata émission te, soki okutana na Bobo Manoka, tuna ye déjà, est-ce que omona deja Fendi place moko boye babengi babiki Fendi aloba eloko moko bamabe boye boye mpo na yo? Voilà. Ayebi so jamais non nayoka te. Oyo nga alobaki na émission ya Leketchou eza vérité, na omona nga eloko ya mabe nalobaki wana te. Ya kolobaki ndenge abimisaka tozali no franc. Problème na biso ezalaka les étoiles outa mpe kuna, non? Oh, mais nauta kuna na oui, bato nyonso bayebi. Explique biso kobimisa yango eza ya ndenge nini en fait? Problème nalobi nini? La question a été posée. Oyebi ke Bobo moto abimisa yo? Nga alobi non, Bobo abimisa nga te, parce que nazwa chance te na groupe ya Bobo. Bobo abimisa ngai nde ezalaka ke yoka ti naloba ti, eza question pose nga ti nde ezalaka ke bon ndeni ah, nana film moko boye naokende jouer, bon ah, nani yaka, nani yaka. Biso bien, film ya nzonzing to ya film ya Nazokende malembe. Bon, totya nango neti nzonzing mpo mokili eyebi nga mpona bafilm ya kini te, bayebi nga mpona nzonzing. Bo baza na film mwa nzonzing oki ojouer. Nani yaka, nani yaka, nani yaka, tokei. Ah, mwana mai ndeni nana de acteur na nga moko boya, mpo biso nyonso tosala, biso nyonso tosala, même na kati ya groupe na biso tosala yango, tomema bana na biso. Preuve ane lelo babima bima, bato bayebi bango. Ocomprendre eloko ngai nalobaki yango wana. De deux, na kati ya groupe ya Bobo, natikala kozwa chance wana te na jouer, navanda na rôle moko boye quelconque. Ezalaka so nazwi rôle to répéter pièce, nazwi mpe na rôle nga motu principal ya film oyo, etikali 2 jours ya tournage to jour moko ya tournage, baye bachange histoire, bachange film, bachange makambo nyonso. Yo oza te. Yo oza lisusu te. Obandi film, obandi film boye, yo moto aza principal to ata oza principal te, bapesaki yo rôle moko boye eza important na kati ya pièce bobandaki, ojouer kaka premier épisode, deuxième épisode boye, baye bazwi yo, baefface yo. C'est-à-dire quoi? Mais moi je sais pas. Vous avez un problème particulier na Non, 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 nga aza na problème na mutu te. To bo babanda obanga? Non, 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 en tout cas là je ne sais pas, ngai vraiment problème na mutu na problème na yo ko mutu te. Acteur ye ko président, ndenge nini batie yo, balongoli yo kaka bongo subitement? Yo mo banda ose poser ata baquestion te? Bon, ana mutu te fait déranger mpe nga ti fait banda mpe déranger. Ah, mais ndenge nini nazalaki na place oyo boye, na tourne kaka épisode moko, mbala moko baefface ngai? Ozo comprendre ya makambo avia nango normal. Peut-être mpo na ye banda omona ke je ne donnais pas le meilleur oyo azali nango mposa. Tu comprends? Ça arrive aussi, ya lokola football, joueur moko bakoti na kati ya terrain, obeta bo batiaki titulaire, jour wana entraîneur amoni ke ah, apesanga eloko nazali nango mposa te, ata mpo na 20 minutes, 10 minutes pamba, okobimisa oyo bamoni ke opesa. Entraîneur amoni ke oyo ye aza nango mposa ozopesa te, entraîneur akobimisa yo, aremplace na moto mosusu. Peut-être eza oyo ebandaki kose passe, peut-être bando omona bando opesa le meilleur te, ou soit pièce mpe nano ebandi te, amoni ke ah, place oyo natie Fendi esimba te, ah, nalongola ye, na remplace motu. Eza yango normal, eza mambo yaka. Etika wana baregret? Etika wana baregret? Baregret te, baregret te, tika wana baregret te. Ke yo ozoya répétition, ozo de se donner, mais Nazalaka parmi, oyebi ntango bao bapilier ya groupe, bapilier ya groupe oyo ye Manuka azalaka fier, azalaka fier na bango, parmi les piliers ya bagroupe. Ayebi ke so aza na problème oyo sur le plan financier, mbongo mo boye ezangi quelconque boye, nayebi ke na obenga acteur tel, na obenga acteur tel, bosangisa lar eza résolu. Problème mpe eza résolu na kati ya groupe. Est-ce que comprendre? Toloba, tosolola bien, biso so bakongo. Oyo pose nga baquestion, nga na répondre. Non, je te comprends. Est-ce que comprendre nga? Ouais. Donc si je comprends bien, kutu na groupe na ye kuta bandoko kobimisa te bo, combien plus forte raison na nzonzi? Donc yo olobela ndeni moto abimisa na ndenge ya libanda. C'est ça le problème. Voilà. Ah, bavérité ti. Totya longa na Barcelone. Nde tolobaka par rapport à âge, Barcelone, nga mokolo ya Barcelone par rapport à âge. Donc, ah, petit, Mais mpo na nini te apeti na nga te? Petite sœur. Te, apeti na nga te, amasta. Amasta. Barcelone amasta na nga. Mais par rapport à âge, na mokolo na ye, on se le dise, tu comprends? Mais lelo nini esalaki naki otanga nkombo ya Naomi Barcelone na TV na makambo ya nzonzing? Donc navai na nga boye, Naomi Barcelone, non, eza vérité. Nga film ya liboso na tourna na monde ya nzonzing, Naomi Barcelone. Ya mibale, Naomi Barcelone. Donc ye moto apesanga chance. Ça veut dire eloko oyo bo bamonaka epa na nga te, Barcelone ye amonaki yango. Donc coach na coach azalaka na vision na ye, ocomprendre? Eloko bo bamona epa na nga te, Barcelone amonaki yango. Ah, mais Fendi, oh, ah, ah, ok, c'est bon. Babendani na Matuza pembeni. Ah te, Matuza, il faut na récupérer Fendi. Ah te, il faut na récupérer mwa mobali oyo. Premier film à Barcelone, nasalaka deux tableaux. Nde esalaki Naomi Barcelone aconvaincre Matuza, parce que Matuza moto abanda kokomela Barcelone. Même Matuza pa bando ndimo pe te. Je sais pas. Oyo eza entre bango wana, nayebi te. Oyo eza entre bango. Nde esalaki Matuza convaincre Barcelone, Barcelone convaincre Matuza loka ye moto abandaki kokomela ye bafilm. Nde atianga na deuxième film na ye principal, aya abwaki nga so na troisième film principal. Nde décollage ya makambo nyonso ya nzonzing ekendaka partir wana. Soki oyebisanga ndeti eloko ya bongo, est ce que faut nawanga nango? Ata non, mon frère, tosolola. Nde baotala bango déjà bacommentaire bango. Mais non, oui, tosolola. Ndeti eloko ya bongo, ifo nawangana? Droit nalekaka epa Bobo to nalekaka epa Marie Hélène, mama ya biso Marie Hélène, nalekaka epa Ndaya, nalobake non, bandaya nde na babobo nde makambo, Barcelone kutu eloko te. Non, eza vérité te. Apparemment yo olingaka vérité, hein, mpena moto ya bosolo, c'est bien comme ça, Fendi Bakajika. Sikoyo neti nalobi bongo, eloko nyama bien nalobi. Non, bainternaute bacomprendre na bango, batia bamonaki que est ce eza kobude? Basantaki, babaki mwa orgueil. Eza orgueil. Bon, na ndenge oexplike vérité bo, orgueil eza te. Te, oyo wana sikoyo nde ezalaki na orgueil. Selon bango. Ça pas de sens. Voilà. Eza mpe normal. Pour quelle raison? Mutu na mutu azalaka na mutu ne alingaka, ozo comprendre? Ndeti nga mpe naza boye, na baartiste na nga mosusu nalingaka. Oyo ozala fanatique na bango. Fan kutu ya liboma. Soso mutu wana aleki, alobi bavérité mosusu boye, bafan mosusu bakocomprendre, mais fan mosusu akocomprendre ntango amona kaka, parce que nde toza boye, bato nyonso balingaka biso te. Baresi omonaka nde oza noka boye, garçon swag boye, nde olati noka bien boye. Jour omeki kosala émission moko boye, osala analyse par rapport à artiste moko boye quelconque, bato deya balingako déjà te, bamona koka ndenge ozalaka, bazala deya na ntima moko boye na kati na bango envers yo. Osala bango eloko te, ofinga bango te, nini nini te, peut-être kuti oyebi bango te, mais omona jour omeki kosala analyse sur plan moko boye quelconque, ou soit musicien ou soit artiste moko boye, osala analyse na ye, ata olobi no vérité, makambo olobi eza ya solo, bato baoyo ofinga yo, baoqualifie na makambo nyonso. Yo nyama kuti ozalaka boye, yo nyama, eh, nani nani. Congolais toza bongo. So nga mona biloko wana nyonso eza yango normal, eza yango normal. Nakoki komitika te bato nyonso to balinga nga. Eza na baoyo baolinga nga na baoyo baolinga nga te. Donc c'est ça, eza réalité ya vie. Voilà, merci beaucoup. Comprenez comme ça, fidèles amis internautes, je suis avec Fendi Bakajika, cet artiste comédien, brut son talent. Donc, merci à Bébé Seignol, Maman Akena, et puis Prima. Penda, ah, vérité, plus, plus. Oh, sentir que il s'est très bien expliqué. Donc, bah, tout, j'espère que vous comprendrez très bien. Mais Fendi, expliquez biso nanu l'histoire de poison. Tout le monde était agité. Surtout tes fans. Bon, ezalaki yo Ada Raïs. Mais mutu na mutu azalaka na bafanatique na ye. Bafanatique ya Fendi. Moi, j'ai eu même à faire une émission en direct. Nabenga yo pour te poser des questions. Soki ozalaki na moyen répondre biso kaka po to éclaircir opinion na public na yo. Mais olobaki au moment opportun okoleka po expliquer. Mais quand même koexpliquer sikoyo bato nyonso oyo bazalaki trop inquiet, trop lésé, trop choqué ya koyoka ke Fendi, artiste na bango, empoisonné. Ah oui, ezali babiloko eleki. Ndenge nalobaki na ebandela émission, ndenge napesaki merci na bafan nyonso to basoutenaki ngai. Donc voilà, eza eloko ezalaki réalité, ezali nango mensonge te. Bon, ozwaki mpenza poison? Nous étions empoisonnés. Mais source nde place eloko yango eutaki toyebi nde te so eutaki epa nani, mais nalingaki kaka te koleka na média, excuse, pour en parler, ya kolobela lobela yango, ya kotila yango makelele. Namonaki yango vraiment eza important te. Namonaki vraiment eza important te. Yango ntango obengaki ngai na direct osalaki na biso, pour l'instant je ne peux pas faire une émission quelconque. Na moment opportun esalama oyo epesama nde nakosala émission na yo. Donc voilà. Sikoyo santé, c'est bon? Non, santé c'est bon. Ndongo na nga te, Barezi. Nzambe vraiment asungi, Nzambe asungi. Kutu bamasolo yango ti babiloko wana esalamaki, ezalaki vraiment récent te. Ezalaki vraiment récent te. Ezalaki babiloko déjà esalamaki nango. Tozalaki déjà na moment ya traitement. Ti omonaki babaya basalaki baémission, tozalaki na moment ya traitement. Tellement eshokaki, esalaki bato mosusu bamitema mpasi. Baya bakoki te, bacollègue bakoki te, baleki na TV, balobi ezalaki nécessaire. Nga mpe naleka so na TV, nalobela kaka na minute wana tozalaki na batraitement, nga mpe nalobela. Mais bato ebele, surtout même bakulutu na bino na bene Modero, totokani nde ya koluka biso video wana, toka biso yango, tomonaki baréaction ya bakulutu na bino ebele. Babi bana wana baye na bakisi na bango, babese na bango. Comment c'est possible, trois personnes na mbala moko bazala empoisonné, patati patata? Bana wana baye na pression moko. Apparemment mwa va na bino mpe ebouleverse mpe badonné baya ebele, basepelaka mpe na bino te. Va na biso ya nini? Ya maboki oyo tosalaka? Parce qu'à un moment donné, on conseille 10 na marché comment mpenza bino soki batie bino na film te, côté bajeune ebandi osala mwa mbilinga. Sikoyo babi: comment c'est possible, vous les trois wana, oh, les trois garçons directement empoisonnés? Nayeba film mombo na jouaka na vie na biso Modero avant mpena makambo ya ba YouTube oyo eya mpena na ampleur nano. Na jouaka film wana, ezali mpe kaka ya nzonzing. Na jouaka na vie na biso Modero, ezala na Matonge, je me trompe pas, Muscador Roblex, mwasi mobali ya mama Laura, Roblex Muscador, place azali ayebi nzonzing yango oyo tosalaka avant na mama ba YouTube pene ya na joue na vina vie Modero. Elo esalaka nga plaisir, après avoir kojouer na ye, tosilisi, tobima libanda, ayebisi nga susu: "Kombo nani?" Fenzi. Nayebisi: "Ah, vieux Fenzi." Ayebisi nga: "Ah, en tout cas félicitations, félicitations, j'ai aimé na ndenge opresté sur scène. En tout cas félicitations, continue boye." Ezalaki eloko ya liboso esalaka nga bien. Na joué na grand moko boye oyo nataka na TV pour la première fois, apprécié nga, apesi nga na mbote, afélicité ngai, esalaka nga bien. So oyo esalaka nga mpasi ezalaki ke vie à apprendre eloko moko quelconque. Toyebi ke bino mpe bachroniqueur, aire moko bachroniqueur misusu mpe façon na bango ya opose baquestion ezalaka mpe bien te. Yango nde moto etindaka makambo ebele na bapolémique, nde etindaka bafani bamona yango nde eza polémique, azobude nani boye, alobi kutu boye par rapport ya baquestion mpe bino bachroniqueur oyo bopozaka biso baartiste etant tolekaka. Oza comprendre nga natala émission wana te, mais je l'ai appris na batournage oyo tokendaka, je l'ai appris na bafane mosusu oyo babenganga na téléphone. Oza comprendre, esalanga motema mpasi na ah wana aza vie oyo bapeti abanda mosala na liboso na biso, mais ntango apprendre eloko mo boye, alinga asala nini? Est ce que ezali mpe na bavie mosusu oyo babenga bino te, na bacollègue? Bavie babenga ebele. Président Caleb abenga, président Caleb abenga, président Bobo Manoka abenga ye uta bazalaki na aéroport, banda okende Dubai, abenga confirme ce makambo na yoki eza ya solo. Appel ya moto etouche nga makasi ya makasi nyonso, baappel nyonso etouche nga ya baacteur, mais appel ya moto etouche nga makasi ezalaki ya président Gesho. Donc nayebi te, nazalaki touché na niveau moko bonabi: ah, mais moto oyo tokutani kaka une fois na nzonzingi ya kuza ya Duce Kapanga, une fois, une fois. Donc bozwa mpenza ata ntankutu ya Nalobi ntankutu ya kovanda ebele boye, tozwa yango te. Difficile ya bino abengi. Je te dis, mon frère, appel mo ekoti. Nayebi so elekela ngai, donc nayebi te, elekela ngai baniveau. Nabi oh, Tosololaka te. Mais il m'a appelé pour me demander Fendi, ya président Gesho, ndenge nini? Ah, prise calme. Ah, nayoki makambo moko boye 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 eza ndenge nini? Est-ce que eza ya solo? Tosololi sololi nayebisi nga courage. Toyokaki en place tozali en tout cas vraiment eshokaki nga esalaki nga mpasi. Tozala de temps en temps na téléphone. Ndenge oyebisi nga déjà ozozwa batraitement, continue batraitement wana. Tika na badistraction de part et d'autre, landela batraitement wana, okende yango ti suka. Tobondela mpo na bino, toprie mpe kaka mpo na bino. Voilà. Bon, ezala ya solo, ezala ya lokuta. Ndeti moto lokola nga, je m'en fous. Barezi Banza aleki na TV akosi makambo na ye. Etali nga na nini? Bayebisa réputation babi bino bango bayaya basala makambo wana te bino baleki boye na bakisi na bino bavertige ya bakisi okende kosimba et tout consort yango na boya nango na TV baloba te mpo wani mpo bobebisa corporation. Barezi, kisi existaka, oui. Kisi existaka. Kindoki existaka. Diable existe, Dieu aussi existe. Voilà. Mais c'est le Dieu, c'est Dieu qui est le maître. Ya makambo nyonso mokili na se ezala badémon, ezala baesprit mauvais nyonso wana, Nzambe ye moto acréé biloko nyonso wana mokili. Ozo comprendre? Moto soki moqualifie na likambo moko boye oyo na ye bokutana nano ata na maison moko te, bino mibale, seke ye moko nde moto aza mokonzi ya makambo wana. Modero aza moto abakisi. Te, nalobi ye te. Kasi David. Nalobi te ke ye aza moto abakisi. Nalobi mutu soki akomi koqualifie mutu na likambo nde balobaka te mwasi ti nde vi na biso wazeka aloba mwasi soki moko akomi kokanisela yo na mwasi oyo nanu ye amona te, akomi kokanisela yo mabe na mwasi oyo nanu ye amona te, veut dire ke ye nde moto abandi mabe. Donc akomi na mwa mobali moko pepe. Voilà, tu comprends? Donc c'est ça yango simple, yango simple. Donc Parce que étant que leki hier omonaki eloko ya bongo ekonyongaki, pourquoi ne pas kotombola pe? Te, nga namonaki te, bato bayebisaki nga, bafan. Bayebisi yo, pourquoi ne pas yo moto mpe obi avie fa kobenga otuna ndeni osali boye, osali yango te? Ah, Ok, Barezi, déjà kanda. Barezi. Les silences vaut mille mots. Te, mo otikala na eloko moko. Non, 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 non. Esala ye nga mpasi ntango nayoka bato balobaki, mais nalekisa ye na ngango. Yo na répondre mpo yo moto otuni nga ti. Bakutani sosi kona vie sur scène. Oyo avie na nga ti, non, c'est à l'aise, tojoue na biso normal, esili eleki boye. Esali nini? Ezango biloko elobamaki eleka nango déjà ti boye. Soki esali nini? Est ce que parole oyo alobaki nde change vie ya Fendi? Baprésident Vini mpe balobaki babes bokosala succès, bino boyebi succès. Banani? Président Vini, Vini Malongi. So botuna nga, ah, Barezi, oyebi na ndenge mabe te, tokende no normal. Est ce que oyebi ke baacteur ebele tokutana na bango na batournage ebele, bosololi mpe elongi na ye, jour mosusu mpe bokutani jour moko eleki peut-être 3 mois, 4 mois, ozomona elongi yango nti omona yango quelque part, mais à vrai dire oye ozoyeba te komoni nani. Est ce que oyebi? Wana neti nani olobela? Vini oyebi ete? Eza eloko nano ngai nayebi so. Est ce que oyebi? Bon, ça arrive, hein, mais pas, même pas pour l'acteur, même mutu nyonso po ah elongi oyo namona yango déjà. Oyebi moto auti oyebisanga likambo boye, abi ah nani ya moko botourna wani film moko boye, nabi film nini? Balakisi nga film wana epa mutu ndenge otala, nabi ah, ah ye nde particulièrement nayebi ete Vini. Na bauti kolakisa nga film na tourna na ye na ndenge tala, regarde, tala, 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 mon frère, Dieu m'entend parler, na okosa te. Docteur Vini Mutasa, basuccès na bamaître Pinga na bapapa chef groupe Simba. Barezi, est ce que yo nabi idée nde eza ke yo nde oza na motu nyonso ataka maboke? Crois-tu vraiment réellement motu nyonso atalaka maboke oyo biso tosalaka? Mpo nde eza boye, moto azwaka cachet ata ya 200 $ aza te. Nabenga wana tokende na réalité des choses. Maboke oyo tosalaka, moto aza na cachet ya 200 $ azalaka te. Toyedanaka entre biso na biso, toyedanaka. Crois-tu réellement nde bapapa na biso bavandi wana oyo bavandi kuna, ka nde bapapa na biso bavandi, bavie bavandi kuna, zwa komwa motu moko ya théâtre jeune, longola bavie na biso ya likolo likolo, okende otuna, oyeba ye. Barezi, je ne suis pas obligé. ya kovanda boye natalaka bamaboke nyonso elekaka na YouTube, nayebi te. Te ye YouTube te, ye ya kala. Ye ya kala. Eza problème te. Ata ya kala eza problème te. Particulièrement nga nayebaki ye te. Na oyo ya kala ye ozoloba natikala koyeba ye te. Ye mpe peut-être abanda oyeba nga mpe te. Nani? Ayaya Meta. Mais il joue na Meta. Mais ajoue na sikoyo, c'est ça le problème sikoyo. Oyebi Cristiano Ronaldo? Oyebi Cristiano Ronaldo? Joueur. Natuna sikoyo joueur moko azaka na kati ya équipe wana abetaka wana, natuna kombo na na Juve. Yo so oyebi kombo na ye? Émission eza yanga. Ah non, nga mpe na repose même question. Omoni sikoyo, omoni sikoyo, olandaka football, oyebi Cristiano Ronaldo, oyebi Messi, mais na joueur moko abetaka na Messi kaka na okotuna kombo na ye, yo oyebi ye te. Ah? Yaya Touré. Oyebi Arthur? Nayebi kuma mobali. Ah, omoni sikoyo. Mais sikoyo eloko nini etindi oyeba Messi na Cristiano, mais Arthur yo oyebi ye te? Baotosala transfert mikolo, Arthur alongwe, Arthur alongwe, Arthur alongwe Barcelone, Arthur alongwe Barcelone, ake Juve. Pjanic, oyebi Pjanic? Natalaka bale te. Sikoyo Pjanic abetaka sikoyo na Cristiano Ronaldo na Juventus. Pjanic alongwe Juve, ake Barcelone, ake soki Barcelone azobeta susu na Messi. Nga natalaka bale te. Yango nalobi te, yango nayebisi Sikoyo yo. yokaka mpe na ngai nazongisa yo. Zongisa ngai. Cristiano, eza fort possible mpe ayeba mpe joueur moko mpe boye abetaka soit na club mosusu, mayebi eke aza mpe joueur. Ayebi joueur. Cristiano mpe ndenge bongo akoyeba mpe na Congo. Te, na Congo te, na komba joueur. Te, eza pasi, eza pasi. Parla na ngai naloba nini? Eza lokola moto osaka théâtre, mais oyeba komba collègue mosusu te ya théâtre. Papa, oyebi baartiste boni baza na monde oyo ya théâtre maboke, oyo ata 10 personnes bayebi bango te? Oyebaka combien? Se bino nde bango bato bayebaka bino, seke eza Te, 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 nga bato nyonso bayebi nga te, s'il vous plaît. Même bandeko no baartiste? Ah? Même bandeko no? Là je ne sais pas. Wana sikoyo baquestion no otuna bango, je suis pas sûr. Mpe bato nyonso basalaka maboke na Congo awa, bango nyonso bayebi nga, je ne suis pas sûr, s'il vous plaît. Baresi, il faut toyebaka makambo mosusu, place koplace makambo mosusu. Je ne suis pas obligé oyeba bato nyonso, non. Fi moko tokoki okutana nde na nzonzing awa e na bango awa na répétition, ta tobanda orépété, apesi nga bonjour, naotala nabi: ah, elongi oyo namona ngo quelque part, mais naoyeba te. Tema nabombaki, nabombaki, nakoki te, natuni ye kaka, nabi: ah mama, s'il vous plaît, namo elongi oyo namona ngo quelque part, mais namona. Abisi nga: e Fendi, boni boye, yo oyebanga te? Nabi: te, naoswaka nao eza te ya bude, yebisanga tomonana wapi. C'est ça congolais, défaut na biso bacongolais yango wana. Numéro ebimi epa na ngai inconnu, okomeli nga message, eza numéro inconnu, nazotuna c'est qui, yo répondre nga: eh, en tout cas yo mpe na numéro nango ozala nango te. Mais so azalaki na numéro no nga natuna te c'est qui. So natuni, ça veut dire namoni numéro mo boye inconnu oyo nayebi yango te. Est-ce to se fait comprendre, mon frère? Ozopesala mwa bien na nzoto. Ah, so ebakisaka mayele, non non, eza réalité mokili. Biso soko bakongo, mundele okende kaka: ah, tu as perdu mon numéro, c'est Baresi Baza. Non, ah mon frère, excuse-moi, nauta obungisa numéro ou soit nasaki erreur na perdre banuméro na nga, c'est tout, eza simple. Moi culture wana. C'est ça les problèmes, tokotisa yango, ezomanke. Voilà. Ozo comprendre, na émission wana na répondaki na nga eloko oyo batuni nga kombo, kombo nayebi ti nde otuni nga salasala tourna soki na banani tout consort. Vraiment, ndeko na nga, place oza Vini, kombo na Eh, Vini, place oza mpena, soki oyoka ngo motema mpasi, excuse nga na bafani na yo bamona yango mabe, baexcuse ngai. En tout cas vraiment particulièrement nayebaki te. Est-ce que oyebi quand même? Nayebi parce que balakisaki nga na film oyo natournaki na ye. Yaka bacollègue na biso balakisi nga film moko boye. Ah, yo nayebi te nani nde balakisi nga film, nabi: ah, ye nde. Nabi: ah, en tout cas tala kala, parce que peut-être nga na ye na vie tokutanaka une fois. Maboke mpe oyo maboke na biso tosalaka naa na tante navanda natala maboke, nalaka na temps na te. Peut-être nakota film oyo nga moko nakomi, natala a erreur nini nasalaki, nako corriger wapi prochainement ntango nakosala film, ou soit film mo boye nasalaki scénario, nakota scénario nga moko, a erreur na nga eza wapi mpo na prochainement nayeba ndenge nakosala. Mais ke navanda boye natala bathéâtre na biso boye, non, na préféré natia film moko boye mpo na ekotisa nga. mwa eloko moboye na motu, lobi nayeba ndenge nini nakoki Mais un koimprovise. moment mpe kotalana na bandeko na bino mpe ça fait du bien, non, Fenzi? Te, batalana na baami bandeko te. Ndeko na ndeko na ndenge ya théâtre, nakoki otala, nakoki Kotala baœuvre baninga mpe. Oh, donc, Ah, ozoba baœuvre. Parce que Bellevie a commis film na Bellevie, Fanny Massoudi par exemple, Ada pe ndenge atiaka ba Barcelone, malgré yo jouer te marron pe batie, mais otali quand même. Ya eyelaka biso, totalaka na biso, mais eza rare. Mwana yo nde. Te, biso nyonso ngaka te, biso tu. Yo otieza bato Bato te. baoyebisa yo wana. C'est Motu ba- moko te apasaka na journée moko atala ata deux ou trois films ya nzonzini, aza te. Nde tozalaka biso nyonso, aza te, au moins ke ye moko atourne na kati. Ah, donc botalaka oyo mo ozali. Monsieur, tolobaka vérité ko, ndeko na Merci ngai. beaucoup, Fendi. Donc, nous sommes à la Rochité. Oh. Donc, Alain Kambaji, je te salue depuis quelque part. Je te salue. Donc, on se peut d'un côté franchise. Il y a notre artiste Fendi Bakajika. Moi, j'aime les gens qui sont franches. Oh, bah, bah, vérité. Oh, oh, bah, ça la bango libre. Il y a s'exprimer. Fendi, écriture na yo, film na yo, mikolo ezomonana monana te na basite ebele. Et c'est dit à quoi? Et puis na Top Vision, ozalaka na contrat, bolongwa contrat, botya biso na mbutu mbutu. Raïs atikala kuna. Donc bacontrat yango ezalaka ndenge nini en fait? Po na kala mpe banda kotya bafilm kuna, mais tomonaka mpe apparition na même sur scène boye na Top Vision ozalaka susu te. Bafan mpe bako kodéclare mpo eza na mwa baplace mosusu bayebaka neti Fendi, tokoyeba boza baproduit ba Top Vision. Bima kuna. Place oyo ezaki oyebi ndako oyo Fendi ozanga te. Mais lelo oyo mwa ba trop d'absence, suite kaka ya nini? Ne barumeur ebimaki, poison bolelaki yango na tournage ya Top Vision. Non, Yango même wana, pas, eza même nini? pas, je crois pas. Je salue tout d'abord mon vieux que je respecte, Yves Lubamba. Napesi ye mbote place azali na équipe ne mobimba, napesi bango mbote. Bon, eza te makambo ya contrat, mpo anga premièrement na Top Vision azalaka na contrat te. Ok, mo banda. Ayela nga contrat, Yves atindaka moto apesa nga contrat, mais selon nga nde natangaki contrat, namonaki ke non, je ne peux pas signer. Nde ezalaka kaka ti Bacondition kuta kuna na yo. Bacondition na oyo ngai Omonaki esimba te. Na oyo ya nga namonaki esimba te. Voilà, oboya na. Ozomona na ndenge mabe te, soki nini te, nga mona mona ete bacondition esimba te, nde nazongisaka contrat. Tu comprends? Eloko te eza te ke oh, soki nini o te, eloko moko te. Nde azongisaka na nga contrat oyo eza ndako na biso ti Top Vision, ndako na biso, place nabimela, nabimela nde kuna. Wakotia makambo ya kokosa te, nabimela kuna. Donc nde osala mwa bata moko boye. Bon, boss Yves akomaki kopréféré trop bato baza na contrat epa na ye bajoue Ke bato baza hormis. Ke bato baza hormis contrat wana, ezalaki bachoix na ye. Mais je sais pas eloko ezosala ke ata bafilm mosusu bazobe, bato mpe baobenga te mpona film. Edépendre na moto azokoma. Peut-être moto akomi film na amoni ke Profil ah, esengi Fendi. Profil ya Fendi ezosenge te awa na mwa place akotia Fendi te. Eza moto, eza ye moto akokoma. Nga nakoma nanga mpe 2 mois ata 6 mois na ndako na ojoue te, ça veut dire bato bakokoma écriture na bango wana, bazomona place akotia nga te. Ozo comprendre? Jour baomona, jour bato bakoma film na Top Vision, baomona ke ah, place il faut totia Fendi, so babengi nga, non, ya na joue na ngai, eza problème te. Jour Yves moko amona ke non, na mposa Fendi atia lisusu film na bachaîne na ngai, ye moko abenga nga. Tcha combien de films kuna? Natia bafilm oyo yanga moko, natia 3, mais kokoma nde eza bascénario banini. Nakoma bafilm ebele, normalement bafilm ebele. D'habitude avant nga bando tia bafilm, na bando travailler en collaboration na Ada Ilunga. Bafilm ene, la plupart ya bafilm ebele ya Ada nasi bando omona trop scénario Fendi Bakajika, script Fendi Bakajika. Donc nakoma ebele nde ya kokoma, kokoma nde vraiment nakoma bafilm Na ebele. baoyo ya yo moko, baproduit écrit nyonso. Baproduit Pesa mpe le meilleur. Baproduit na nga moko ezali na, je crois, ou soit trois films, quelque chose comme Pesa ça. mpena makambo. Makambo ndeti nini? Bavu. Ah, wana nde boss ye mo moto aoyeba, boss ye mo moto aoyeba. Namoni mpe bafilm akomo traduire yango na bafrançais. Parmi batraduction bafilm ya yo mpe eza. Ouais, film na nga moko eza kutu premier film chaîne oyo ya traduction ya français oyo Yves Lubamba asalaki. Premier film atia na chaîne wana batraduire na français eza film na nga. Ah bon? Eh. Film na nga ezalaka na titre ya Fausse Opinion, mais ntango ayoki yango sikoyo na chaîne oyo asalaki ya sika mpo na traduction ya français, atia yango Mère Porteuse. Donc c'est mon film à moi, premier film atie na chaîne wana, traduction ya français, eza film ya Fendi Bakajika, eza film na ngai. Mais na affiche oza te. Atianga na fiche te. Ah, so atianga na fiche te, botuna tiko boss question. Fendi mokolo film, est-ce que na fiche oyo osalaki ya film wana otiaki Fendi te? Mpo na nini? Donc boss ye mo moto, ye moko moto ako korépondre na makambo wana. Obligé te, po déjà mpe afutela mbongo nango oliela, donc. Ah bon, donc voilà, wana ezo engagé kaka ye quoi. Mpona bandako mosusu ozokoma te, critique Fendi tomona ngo te, babi trop orgueilleux. Te, orgueil par rapport à nini? Lolendo, oza na baexigence ya mbongo, yo olingi soki ndenge nini. Oyebi ke baninga nyonso bazwaka baprix wana. Baresi. Oyebi. Baresi. Mais Fendi, yo olinga otya, nayebi te, otourne biso bafilm ya ndenge nini? Te, bafilm ya ndenge nini te, Baresi. Mpo Baresi baza ti. Il faut komiyeba valeur na yo, valeur ya mosala ozosala. Ozo comprendre, lelo na Congo eza eloko moko boye totia, eza société efungwami, baluka bato ya mosala. Motu moko boye atravaille, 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 amoni ke na mosala ngai nayebi nakozwa mbongo te, ayebisi boss na ye. Oyebi boss akosala nini? Oyebi bato bayebisa boss nini? Ah bon, so aboyi mosala, so aboyi mbongo wana, tika ye. Bato baza ebele, baotulatula, baoluka kutu bazwa bambongo wana, tika ye akende, ozwa motu mosusu. Mabe ya Kongo yango wana. Ngai na tokosolola, toyokani, 4 personnes, 5 personnes te. Mon frère, en tout cas mbongo tozozwa te, mbongo te, tosola na patron na biso, abakisa biso mbongo ya salaire. Quand nde tosololi wana, moko oyo baluka bos, tala kutu réunion mo bauti osalelo, eza boye, eza boye, moto apesaki idée wana eza Baresi. Mo nde Congolais azalaka, Congolais aza bongo. Congolais alinga aya place moko boye oyo oboyaki mpona montant moko boye quelconque, mais aya azwa montant na atyango na poche, parce que mpo na ye eosunge na makambo ebele. Ozo comprendre, biso Congolais toya bongo, yango problème te, yango problème te. Mais naza ti Fendi na vivre ti ebonga. Osali film, otikala ata na mwa 300, 400 mo botiango na poche, parce que bafilm tosalaka, Baresi, nayebisa yo, tokotaka mbongo, producteur apesi yo, ozwi mbongo, mais yo moko okoma oluka susu na bambongo na yo moko, kesi na yo mpo obimisa œuvre na yo. Ata eréussir ata 100 te, mais ezala ata mwa bien, bato basepela, mpo bato babetela ata mwa maboko. Mais démarche yango na culture et art, bolandela yango susu te? Ozo yaya mboko wapi yaya, totika te, totika biso. Bozanisi ok, y a de talent. Totika. Bonga boréaliser baproduit moko ezala bien. Oyebi ke- Yango banigeria balobaki baleka Baresi. bino te. Baresi, ngai esalanga mpasi na tourné film moko boye avec participation ya Moindo, Moindo Mpongo, monsieur le Moindo, eh, masala na nga vraiment napesi mpe ya bambote, malgré tomonana toza na États-Unis. Nayebi auti odécrocher sous contrat mo boye na États-Unis ya film. Tozwani film wana hoa. Le film a décroché plus de 7 trophées aux États-Unis d'Amérique. Oyo elongi ya Fendi eza na kati. Moto aza na tembe, bandeko nango oyo aza na tembe, akende beta ata na YouTube East of Africa hoa, sala recherche, hein? Omona oyo Fendi aza na kati. On a joué avec des Américains oyo Ada Ilunga aza na kati et remporté plus de 7 trophées waka na bino États-Unis, longola Inde, longola bapays mosusu de part et d'autre. Ozo comprendre, esalanga mpasi mpo ya nini? Oye na kati ya film, bojoue, batindeli yo nanu 1 voiture eya ozwa yo n'importe quelle place ozali, okomi na lie, bazolengela yo, osisi kotourner. À part contrat na yo par jour, par jour on te paye 200 $. Donc soki oza na 6 jours à tournage to 7 jours à tournage, oyeba deya na une affaire ya ba 1200 $. Soki oza na 10 jours à tournage, ole okende na 2000 $ na ndako. Ozo comprendre, mais okomi na lia tournage, mundele azolengela yo. Mais c'est normal, Fendi wana. Yango nazoloba te, yango nazoloba te. Otonga kutu mama ya baparcours professionnel wana kuna, kotia wana na kati te. Ocomprendre, okoki osala publicité mo boye quelconque, oza koexige bato bazosignise au contrat te, mbongo na ozwa yango te. Osisi osala pub boye, ozwa na ba 2000 $, 2500 $ na ndako. Moi, j'ai mes contrats, moi, à la maison. Pub oyo na Coupe du monde mpena bato bavandi baotala Canal Plus. Ba Sénégalais bazotala, ba Ivoiriens bazotala, partout dans le monde baotala Canal Plus. Coupe du monde, Cristiano Ronaldo azobeta na terrain. Bake mi-temps. Bazwi publicité ya yo Fendi, oyo elongi ya Fendi batia yango nanu. Est-ce que ozo imaginer? Ya tala toloba mo ba parcours hein. Omoni nga lelo Fendi na ndenge mabe te. Ada Ilunga, Fendi, Moindo po Moindo kutu donc ye yako yako ma level, ye akoma level mosusu. Wana eza world. Biso toyebi kaka maboke, communauté ya biso congolaise toyebi maboke. Mais toyebi ba parcours ba artistes mosusu basala ba maboke na basala te. Jonathan Jonathan Danga Nganda. Nganda. Oyebi ye te. Ya ya mwindu wana azalaka mwa mpe musclé wana. Azwaki pa Caleb. Aza na parcours ya makasi. Ah Jonathan, voilà. Eh. Aza na parcours makasi. Ozo comprendre? Moyebisa nga Joël. Joël. C'est Joël, Joël Ndanga. Voilà. Joël. Oyebi parcours Joël aza nango. Yo tozoyeba te, mais aza na mama na parcours professionnel na monde ya cinéma. Mais bato oyo ya biso ya maboke so otuni bango Joël, la plupart ya bato ya maboke ba bayebi ye te. Parce que so moto abiki ayebi ye te, komi problème. Mais nga lokola mpe naza moto ya makambo ya cinéma, nayebi ye. Ozo comprendre? C'est ça congolais. Nde soki natuni yo Joël awa ozoloba kutu ah nani yaya. Ozo comprendre? Est-ce que eza orgueil? Eza orgueil te. Aza na mama na parcours. Moyebisa nga sikoyo. Joël Ndangala. Voilà, Joël Ndangala. Yo sikoyo oyebisa ngai. Na monde na biso ya maboke ya ba cinéma. Est-ce que bato ebele bayebi ye? Te, toloba vérité. Bato ebele bayebi ye te. Ah! Bato ebele bayebi ye te. Un bon acteur. Aza na parcours professionnel ya maseki, kosala maseki te. Tokutana ngai na ba casting ebele, na ba cinéma, na ba maboke te s'il vous plaît. Na ba cinéma professionnel. Oyo eza na ba norme ya cinéma, ba norme. Parce que biso tosalaka norme ya cinéma eza te. Toyaka kaka tia caméra jouer temps leka. Yaka bo jouer temps leka. Pour un film professionnel normalement ekosala 4 jours 3 jours te. Tosalaka yango, tosalaka yango kaka parce que eza mosala na biso. Tolingaka maboke na biso, toza obligé tosala. C'est ça le problème. Yango ozomona ba artiste ebele bazokufa ba pauvre. Ba artiste ebele bazokufa ba pauvre. Omona pe Fender omona yeli bino Jackie Chan. Bozomona te ba producteur. Likambo oyo. J'ai eu à jouer avec un acteur américain. Pour ba prise de contact. Yango nalobi. Un artiste, un acteur américain, il y a, il y a, il y a GT, na film on appelle ça bon HOA. Bao bayebi, bayebi. Na occasion ya osola na na banglais na biso ya mwa moke toyebi na biso te te débrouillaka, mais banda comprendre nga quand même to sololi. Scène moko. Scène moko to jouer nga na scène moko. Esanga lelo ata so na ke États-Unis nazangi pe na place na komeli ata kokoma vraiment. Merci beaucoup, Fendi. Vraiment, donc, donc voilà. Tomekano to travailler non non na Barezi Baza TV. Totalement exigence en mais vu que c'est la famille, aoya to luka. Ba producteur, ba producteur na biso yango musala place te nga te babongisela biso nyonso. Babongisa, babongisa toyebi ke bango mpe baoluka bakotisa biso mpe toluka tokotisa. Ba vie na biso, ba papa na biso bao baproduisaka biso, baluka ba revoir mpe mwa eloko wana. Bino mpe boye bona na ba chaîne na bino nde bino kutu ezango le début tokoki ko se faire comprendre. Mais baoyo deya ba chaîne na bango wana esalama salama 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 déjà. Confinement mpe esili, ba pub ezongi, ba publicité mpe ezongi na ba chaîne. Bameka ata obongisa. Ezalaka ata sentiment artiste abeli amitraite ye moko. Eza te artiste abeli ekomi SOS bakomosenga, mais na kati ya kosenga na baosenga tosunga ndeko na biso congolais azobela. Omona ba commentaire ah mpo nayokaki balobaki boye yango ye bazolinga kaka bato bakozela kozela kosomba ndako. Nde commentaire mobula moni esalanga motu mpasi, esalanga mpasi, esalanga ba lokola bautosombela vie masasi ndako yango mpe bango bamikoseli poison. mpona baluka bakotisela nga bango mbongo. Tala raisonnement ya biso bacongolais, place tozalaka. Mais côté financier mpe bokotisa na bino mwa ndambo. Côté financier mpe. Kokotisa ndeti wapi? Mpona kotraiter ti fo kofuta bato wana nde. Kotraiter neti SOS yango epesamaki wapi oyo bakotisela ye biso mbongo? Tika nde façon. Te, totika biloko wana, baresi te, kotoya mambo okotisa ye te. Nayebi oyo bandeko bango basalaka te. Moi, je parle de moi. Yo olekaka te donc. Moi, je parle de moi. Moi, je parle de moi. Je me suis traité, bao mpe bayedaki nga, bato mpe baza oyo bayedaki nga ake. Ah non, Fendi, ndenge batraitement eleka ndenge nini, tokoboya te. Qu'est-ce qui manque? Tu pourrais Qu'est-ce qui manque? Est-ce que je peux t'aider na makambo boye, na mambo bazali? Tokoboya, tokoki koboya te. Merci beaucoup. Bato bazali oyo bayedai biso. Merci beaucoup, c'est très gentil. Ouais. Nous sommes arrivés presque à la fin. Si c'était à refaire na parcours na yo artistique, pour souhaiter lisusu oleka na les Étoiles de Bobo? Si c'était à refaire, so na souhaité naleka, na souhaité naleka, parce que nayiba ye makambo ebele wana. Okosa te, nayiba bo biloko ebele sur scène. Kozala na scène bo, nayiba ye oyo ye moko ayiba te ke Fendi ayibanga. Nayiba ye biloko ebele. Na souhaité naleka, mais nazala même mayele oyo naza nango lelo, nayeba siko ndenge nini nakobongisa, natambola na ye, nayeba siko natambola nde ndenge nini. Mais malheureusement, réincarnation ya mutu eza kaka même âme ezongaka na nzoto ya mutu, mais Nzambe akopesa même connaissance te ozalaka nango na nzoto oyo ozalaka nango wana. Est-ce que comprendre? Nzambe akopesa même mayele te, akopesa même connaissance te. Malheureusement, réincarnation eyidaka biso te na makambo wana. Voilà. Donc voilà. Rapidement, vrai ou faux? Vrai ou faux, bokabola mpenza succès na Bobo? Parce que Ngai? Bokabola succès na ndenge nini? Je m'explique. Fendi, Raïs, Ada, presque bino tout, vu que boleka na école wana, bwaka na style ya Bobo, esalaki bakotala bango Bobo te, mais bayebi bako retrouver pa Fendi. Bokabola ye mpenza succès, yo mpe tikala na Bobo. Donc là aussi, ça question wana elingi oloba mpe ke Bobo akabola mpe succès na bato akutaka baosala nzonzinga avant ye. Akabola te. Oyo eza, omoni école oyo, nayebi biso yango sikoyo vérité, bato balanda nga na explique oyo. École oyo eza école ndeti école oyo omonaka oyo eza école ya vie na biso Elombe na bando otangela yo na monde ya nzonzingi nde tozwaka bo nzonzingi. Eza motu moko ta na bana ebele mpe basala mpe basuccès mpe baocontinue kosala succès lokola ekole Elombe eza te. Bavie nanga mosusu mpena bolimbisanga na ndenge naobi na mabe te, na bavérité oyebi mpo ani na banda na yo sila leya ndaya. Ok, président nani, président Kas, na bando olakisa siko président Kas, to banda neti kaka na banda président Kas, na bando okita président Kas, to bandi okita ti boboma noka ye, to bando okita totie kote bana basi basila, to bando okita na bando olakisa yo baprésident Kas baforme bato ebele oyo ti lelo bazali kaka. Naokende kaka na école ya vie Elombe mpona bando olakisa yo. Ozwi ba ozwi ba banani, masina biso aloba bafrançais ebele ebele ya nzoto mike, Dacosta, na bando okitela nako bando otangelo. Lelo tozwi ba Herman, omona école ya vie Elombe place ezali. Ozwi ba Ada Ilunga, bafendi, barais, ozwi bafashe Kalombo, nalakisa siko école ya vie Elombe. Nayebi so moto aza te oyo asali bana lokola vie Elombe na monde ya maboki aza te. Nayebisi yo, nayebisi yo, kindoki, kindoki. Bavie mosusu baza babimisa bana, mais moto aza na nombre ebele descendance azocontinue lelo. Lelo totanga ti lelo totanga bana mpe bazoya ebele. Manoir de Star toboti bana, école ezocontinue ya vie Elombe. Donc wangu totika na biso, rien à dire, debe eza te. Baza ebele basalaka bathéâtre awa, banzonzingi, école ya vie Elombe. Donc biso nyonso, nous sommes dans la peau de Elombe Sukari. Ok, te te te, tokabola succès te, parce que bato bando olinga Bobo avant Fendi asala maboke. ya nzonzing mm. Avant ada asala maboke, ti lelo balingaka kaka Bobo mm. Ocomprendre mm. Bato banda olinga Vie de Loin ou bato banda olinga Buibui, eh? Lokola Idaya, ce n'est pas dit que Buibui akabola bafan mm. Bafan na Buibui wana, ti lelo balingaka Buibui. Bape bafan. Eza problème te, mosala kitoko mm. Eza mosala kitoko, c'est ça. Eza te ke olongwe, bafan yango balongwe, bakoma bafan na oyo ozalaki na 90 bafan, okaboli bango 45 45, ye atikali na 45, bango bake 45. Non, ce n'est pas ça. Biso ezalaki nga te, chance eza ngai mpo lelo mosala tomene nga, mais te na mino te, naoloba noka vérité te ya to ba arrivé à la fin. Merci. Donc euh, merci, merci beaucoup mon frère, ouais. Vraiment lelo mo boye naloba mm. Bandeko na biso, toya bato ya mokili, monoko ebetaka mabaku yamo mpe balangage mpe yamo todeplasaka omona mosa aloba ye boye po ya nini mm. Yaya, tolimbisa oyo tolobi ya tolobi oyo amoniki na déplace ye balangage. En tout cas, à excuser. So, si vraiment tu es lésé na badire na nga, baparole na nga ebimaki, en tout cas bo excuse. Toya biso bato ya mokili, moto aya parfait aza te. Tobundanaka, tozalaka lokola Yesu Masiya, mais tokomaka mpe kaka te, mais tobundanaka parce que balobaka moto aza parfait na mokili ezalaka kaka ye. Moto aza parfait aza te. Fendi, chrétien? Non, je suis pas chrétien. Wana na renseignement bajuif, na chrétien te. Je crois en Yeshua. Je crois à Yeshua Messia Emmanuel mm. Mo chrétien eza mo bato batia na mokili, mais bajuif epai na bango nde grâce epesamaka. Même Bible elobi bato bakobénir bino, nga mpe na kobénir bango. Donc eza bango nde bazali, donc la lumière du monde eza reposé par bajuif. Merci. Ok, eh, eza bongo. Donc ntango ye moko ye me ayaki mm. na mokili, mission papa ne atindaki premièrement mpo asauve bana Israël mm. Après nde esali ye okabwana na mokili. Preuve ane, Hitler ntango ayaki na mokili, alingaka konza mokili mm. Abanda amoni ezalaki na lumière moko boye, grâce moko ebandaki koétouffe ye. Yango première mission ezalaki aélimine bajuif nyonso tout na monde. So olandi histoire Hitler, ocomprendre mpo bato bamitunaka te. Hitler abanda koboma bajuif mpo ani? Bajuif basalaka ye nini abanda koboma bango? Parce que eza epa na bango nde lumière. Ti lelo lumière ezala na mokili, eza grâce à peuple wana. Bango nde bayebi Jésus azalaki nani. Bango baa bacroyant te. Les juifs sont des sachants. Bayoka Nzambe alobe, voix ya Nzambe euta likolo, elobela bango, bayoki Nzambe aoloba. Est-ce que comprendre différence? Eza un croyant na un sachant. Bango baa basachant, bayebi. Bacroyant nde eza babiso baoyo wana. Eza makambo no te, moya comprendre yango eza te. Ezalaka mwa parenthèse moko nafungolaki, tokangi yango. Donc euh, voilà. So mpona oloba mot ya suka, vraiment napesi merci na bato nyonso basoutenaka biso, également na bango basoutenaka yo mpona ozala vraiment nde oza swag boye. Pesi bango bambote. Napesi mbote na ngai pa Yama Yama Yama, place ozali, bambote ebele. Gisèle Mukandila, mama ya Christina Mukandila, sans oublier Francinette, bagrosse salutation. Natali mpe susu mosika, namoni Kim Kimora, Kim Kimora Azevedo, moninga ya Fifi Weti, bagrosse salutation. Jean Masawiki, place ozali. Oh mon vieux, mon vieux, mon vieux, mon vieux Feli Wawina, mon vieux Feli Wawina, en tout cas vraiment merci beaucoup pour basoutien na oyo ya mikolo oyo, ça me va droit au cœur. Donc voilà. Moi, par rapport à l'émission. Émission, en tout cas, rien à dire. Rien à dire. Rien à dire. Et là, ça vraiment oleka na babenga aussi ifasike emona mpena oza mpena mwana ifasike. So vraiment nasala une émission no nasepelaka ta façon de poser des questions. Pozaka baquestion kaka te mpona opose otia polémique, non. Pozaka question mpe ntango barépondre yo, comprendre directement. C'est ça le travail. En tout cas félicitations, courage à toi, va de l'avant, tiaka Nzambe liboso, koyokayoka te oyo bato bazoloba de part et d'autre. Nzambe aopambola lisusu. Voilà, yo ça va faire, on va s'abonner na Barezi Base et puis un exemple. Ouais, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement si Barezi Baza TV. Na Exemple TV, bo s'abonner vraiment bo mona. Chaîne efongwami to solo na producteur les nouveaux les nouveaux producteurs. Producteur mature. Euh, mature. Auti obotama donc tosola deya mambo ya film bomona biso wana peut-être mwa eloko moko tokotya esala bien quoi. Voilà. Des Merci gros beaucoup, bisous. Fendi, d'avoir Ouais. accepté puis répondu à cette invitation. Nous sommes arrivés à la fin. Merci. Pays préféré à Fendi? Pays préféré, la RDC. Couleur préférée? Couleur préférée, le blanc. Repas préféré? Repas préféré, l'entaba. Joueur préféré? Cristiano Ronaldo. Sport préféré? Football. Acteur congolais préféré? Ah, baza ebele. Actrice congolaise préférée? Actrice. Ah, ba ebele. Mais na ba jeune, na ba jeune actrice préférée, baza na bango mpe ebele, hein, ba bon, ba ebele kaka. Te ba ebele ya. Tika kotiaka, tika kotiaka polémique pardon, baza ebele. Continuez, continuez. Continuez. Orépondre na wana te? Ah? Orépondre na wana te? Te, baza en tout cas baza ebele. Nakotanga tantôt misato, donc mais baza ebele. Euh, Sila Bi, Sila Bisalu, Beckham, Naomi Barcelone. Euh, baza ebele, hein, baza ebele nani ah, bakombo oyebi kaka Acteur bémission. préféré. Acteur préféré, ba ebele. Voiture préférée. Nalinga Audi mingi. Téléphone préféré, marque. Marque, en tout cas Samsung. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Te osuki te? Tosuki, attends, mais Baza ebele ba danseuse ba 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 ba. Danseuse préférée. Danseuse préférée, BBC automatique. Chanteur congolais préféré. Ferre Gola, Jésus de nuance. Chanteuse congolaise préférée. Chanteuse. C'est là, c'est là, c'est là, c'est là, chanteuse. Ah, Hakimi. Hakimi. Rappeur. Hakimi, na bana osepela na makoma, mais mikolo oyo Rebo Tchulo, makambo na biso kindoki. Chanteuse chrétienne. Marie Misamu, malheureusement akufa. Chanteur chrétien. Chanteur chrétien, Mike Kalambay. Pasteur congolais préféré. Te, pasteur préféré aza te. Politicien préféré. Ah, bango nyonso baa nde moko eloko eza te. Nous sommes arrivés à la fin. Merci. Merci beaucoup, Fendi. Ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèles amis Merci. Internet. Continuez de nous faire confiance. Abonnez-vous massivement. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Abonnez-vous, restez connectés. Eh, pardon. Ah, t'es entouré ça, ma bé. Ma Clo-Clo, Claudia Bakissa. Mouais. Des gros bisous, quoi. Eh, ma bé, ma casse sur la terre comme moi, là, t'es. Claudia Bakissa. Aromi, maman, maman, bébé, mon bro. Non, hein, au vrai, aboti. Ouais, on dirait pas Non, ça. azaka derrière moi, ah, derrière moi. On dirait pas, bah, autant que t'appelles. Te, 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 Lukuta. Aboti, te, Ah, Claudia Bota, na ebati ata yo moko, vraiment. Merci beaucoup, ça n'est fini pour aujourd'hui. Je vous dis un grand merci. Restez connectés sur nos antennes. C'était là Barezi Baza à la présentation de cette émission, messieurs les journalistes. Comme invité Stéphane Di Bakajika. Donc, quand il vient pour s'exprimer, vous sentez que l'artiste s'exprime. Donc, à solo, le Penda vérité. Bah, Moi, tu Kim nous Rosa. qui? Moi, Kim Rosa na Canada, na Voilà. Bosalita yo silikela papa. Voilà, Kobe Roya, comprenez, Kim hein. Rosa. L'artiste des Arabes. Ouais, bonsoir, somo. bois, qui te Donc voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. On vous aime bien. Restez connectés. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Dio d'avoir réalisé. Bouba qui l'a commentaire, bah like, vous partager et ça la très Et bien. pardon, Christine Mouchia, la portugaise. Mouchia, on va se voir bientôt quoi. Des gros bisous. Dis-moi bientôt dans toi question. Hein? Au bientôt ba déconfiné. Ah. À quoi qui t'appelle Kinto Monani, yo biga par rapport à port. Mais comment on peut na yora ebo? Likambo nini? Na yo. Ke? So ba déconfiné, so ba voir le dirait ngodi mama. Ah, papa. Makambo boyoka ngo na wapi vraiment? Nga ko ata de nga ko ata démarche na ambassade te. Ata yo moko. Eza ba bénédiction kaka. Bon ntango bénédiction ezaka mboka, naza artiste na okobima pe na beti mwa tout par rapport na zongi ouais. Donc, d'ailleurs kutu ba invitation eyaki ti. Ah. Ba invitation ezalaki mais baozela makambo esila ya États-Unis mpona film oyo nayebisaki yo festival ada aza na kati nga naza na Ah, kati esala bien. moyindo pongo. Oh, Donc bravo totaka aux makambo ndenge ezokende. So soki nzambe vraiment asungi festival wana esalami bazwaki mwa équipe moko ya 12 personnes. Le réalisateur amonaki kende azala na kati, ada ilunga azala na kati. gloire à Peut-être Dieu. tokobeta tour moko peut-être ya un mois to 2 mois pour tozongi na biso Congo. Merci beaucoup, ça Ouais. me fera énormément du bien. Bah, On n'a Ok. pas que vous représenter Monsieur Libanda. Alors, on vous dit bye bye, portez-vous bien et restez connectés chez nous. Bye bye. Mbote oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka ba tache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza pona maboko kolongola ba tache ya makolo pe ba genoux et ba coude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc euh, soki oza intéressé okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, euh, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino. Euh, partout dans le monde, euh, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le, euh, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barizi Baza, exemple de télévision, tout ça, les fondations Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana pona ko aider mpo na kosunga bato oyo nyonso baza na baproblème baoyo nyonso baza na baproblème ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social bazangi ya kolia bazangi ya komela nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa tobanda kokabola yango na baorphelin na bana bitike na baparent oyo bakomi déjà na baage avancé oyo bata batika bango na baveuve en fait bavieillard ba veuf et tout tobanda kokabola na bango yo motu okozala touché oyo obanda kotala biso oza na besoin banda kocontribuaka mpe ata 100 francs parce que la bible nous dit celui qui donne aux pauvres prêtre à dieu alors soki olingi odefisa nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka okabolaka yango na bango alors tobanda okoki komemela ya bango parce que awa exemple ya télévision eza mpenza exemple donc toza wana mpo na ong na biso oyo tolance yango accompagné avec euh, Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss, ye moto aza mpenza touché na likambo yango abi barezi pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka tokabola yango na bana bitike ba orphelin tobanda kokita tobanda osala descente alors numéro na biso ezalaka affiché wana yo moto ozotala biso oza na elamba oza na carton obanda otinda bapere ya bachaussure ya, ya bana ya baage nyonso osangisi kaka tobanda omemela bango epai na biso eza en toute sincérité tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini mais c'est une question de conviction une question ya motema donc euh, nde toza touché accompagné de Yannick Chamba oyo alobi ke baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider ba orphelin donc motu to kotala biso oza na besoin oyo aider ba orphelin kohésite te benga biso adresse ya kitoko yango oyo exemple télévision merci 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 fondation ya bino yango wana merci beaucoup Exemple TV eboti zero bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba rezi baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na exemple télévision, bopesa biso lisusu confiance na zero bêtise TV. Est-ce que boyoka nga bien? Zero bêtise TV. Zero ya, ya chiffre zero te mais zero ya lettre. Obeti Z E R O espace bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo ya sur. Oyo ezanga bêtise parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso ba émission ya bien ya politique ya chronique musicale ya chronique sportive alors bo s'abonner massivement yo moto boya bêtise yo moto boya anti-valeur yo moto boyaka mbindo yo moto boyaka batitre ya lokuta yo moto boya bêtise alors place ya malonga yo s'abonner eza un exemple télévision zéro bêtise de télévision eza wana mpo na bino Papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi, yo moto okotala ngai olingaka barezi baza opesa ye confiance na exemple ya télévision alors toyeli bino zéro bêtise tv oboya bêtise oboya antivaleur oboya eloko ya mabe na matoi tofongoleli yo porte zéro bêtise tv zéro bêtise télévision okoti youtube obeti zéro bêtise tv zéro ya chiffre te zéro ya lettre basurprise ya kafu ya kafu ya kafu barezi baza tomoni confiance oyo bopesi biso na exemple télévision yango toyeli bino zéro bêtise de télévision tomona yango na zéro bêtise de télévision alors tosali yango mpo na bino kaka le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner so okoti na youtube obeti zéro bêtise tv omona ebima wana place wana bakomi na rouge s'abonner oklike kaka wana omona notification moko eza mopanzi mwa cloche moko boye wana pa ofini onotifie ekosala bien zero bêtise tv bamama e bamama e zero bêtise télévision mwana na bino bamama mpenaka naka mwana na bino alors bamama bopanza message oyo bobenga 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 ba tantine, ba yaya, ba ndeko, ba voisin. Bosopana ebele na Zero Betise TV. Zero Betise Télévision. Pour s'abonner massivement à Zero Betise Télévision, veut dire que abonnez-vous massivement à Zero Betise TV. Ba mama eh, ah ba mama moi na bino yeyo ba resi baza. Confiance bo pesa un exemple de télévision, bo pesa on na Zero Betise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise. Théâtre papa maman bana botala ngo en famille. Émission papa maman bana botala ngo en famille. Zero Betise TV, ZB Télévision, Zero Betise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga betise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali nayebi te quoi. Euta wapi mpo nga moko barezi baza monsieur le journaliste. Ya moto ayebi déontologie ya mosala oyo. Moto afanda na banc ya classe. To na bongo mpe kaboche mpe bongo eza. Euh, Zéro Bêtise TV toyeli bino. Abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuser to ya abonnement na Zéro Bêtise Télévision. Yo muto ozaka un exemple de télévision. Yaka noka mbangu na Zéro Bêtise TV pour rater te. Hey, Zéro Bêtise TV. Exemple TV boti Zéro Bêtise Télévision. Alors bo s'abonner, bo s'abonner massivement bo pesa confiance quand nde bo pesa nga na sala bino musala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre musique euh, ba gag bozwa ba film ya solo oyo ezanga bêtise ba émission ezanga bêtise ba télé réalité kitoko et puis nabombi eloko moko naobimisa na 2020 rubrique na nga bamama e rubrique na nga euh, bamama e bamama e oyo mpena bolinga nga kua euh, oyo bolinga nga nga kua nga eh, na ndenge nga kua baresi baza exemple tv eboti zero betise télévision alors s'abonner kaka okoti na youtube obeti zero betise tv omona place bakomaka en rouge s'abonner oklike na wana omona cloche eza lokola ngonga ofini wana notification nyonso baémission nyonso ebanda okota ba gag oyo bathéâtre tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché ngai nake na ngai nakimi mbangu nake kosabone te nazongi nakimi eh! te nazongi obosani nkombo zero betise tv nake mbangu sikoyo kosabone. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Soki oyebi exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza Exemple TV kitoko, rien à dire.